Mbote, mbote bana na Nzambe, mbote, mbote bana na Nzambe, peuple de Dieu, bandeko na nga bacongolais, bandeko na nga bachrétien, bandeko na nga nyonso tu oyo bolandaka mama Elage, napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masiya. Toza na ntongo lelo, tozali le 20, lelo tozali le 16 juillet 2025. Eza mpasi mpe mawa. Naza nauti kolamuka kaka sikoyo, me nakimi na ndako mpona bato mosusu nano bazolala. Makambo ya Congo eza mboka na biso, biso no toza na droit ya koloba makambo ozoleka na mboka na biso Congo. Tika ete Nzambe azala na ngai, aza na bino nyonso tu bato oyo bokoyeba kolanda bamessage oyo mpe boyeba kopartage yango. Donc nde naza boye, naza na bathrobe na ngai, nabimi kaka na ndako, nabatami awa na libanda mpo na nasala makela kati na ndako te. Makambo ya Congo, bandeko na ngai, ezosukisa biso motema. Naye koloba parce que nazali moko congolaise, nazali moko ya mboka Congo, nazali moko oyo azali patriotique ya mboka Congo. Ezali mabele ya bakoko na yo, mabele ya bakoko na ngai. Makambo ya Congo, biso nyonso tu bacongolais toza na droit ya koloba soki likambo moko tomoyali komona yali kosepelisa biso te. Nakanisi ezalaki lobi le 15, nazalaki na repos na ngai na mosala. Biso nyonso totalaka bavideo ya YouTube. Natali video moko ebimi na écran na ngai ya telefone, namoni monsieur oyo na nkombo ya Constant Mutamba, ndenge azalaki, ndenge mpe akomi sikoyo. Komona nga, namoni de photo na ye batie wana, esali nga mpasi na motema. Nga bime motu oyo aza empoisonné. Ozomona photo na ye oyo azalaki nango liboso aza ndenge mosusu, motu oyo akomi na sikoyo mbe aza ndenge mosusu. Sikoyo moye mpe natala video yango mpenza ezalaki te. Nalobi kaka na kasi na ngai, motu oyo aza empoisonné, motu oyo akomi kobela. Après cela, nabimi na mosala na butu, bandeko na ngai, nazwi mwa video yango nabombaki, nabi natala. Natali, namoni mwasi moko azolela. Mwasi wana azolela bike no Mutamba azali kobela. Kotala papa Mutamba eza mpasi mpe mawa. Bakongole balingi mutu oyo azoya na vérité te na kati na mboka, azoya na vérité te na kati ya mosala. Pourquoi? Eloko nini etindi ngai nalobela video oyo? Boyebi ngai nazali moto ya, nazali mwana mosala na Tata Nzambe, nasalelaka Nzambe na kati na nzela na YouTube. Ezali makambo ya mboka na biso. Nzambe alakisa nga makambo ya Kongo ebele. Dernièrement, nauta kosala bino video moko oyo ekosalema passation Kongo, mboka ya Kongo, kiti na nga bokonzi eza vide. Passation wana ekosalema sikoyo. Lia nasali video wana, ekolekela ngai une semaine. Nasalaki video wana, nayoki na molimo bazoloba na ngai: Kongo ezali royaume, Kongo ezali royaume. Mboka Kongo, mboka na yo Kongo, mboka na ngai Kongo ezali royaume. Nalamuki, Kongo eza royaume na ndenge nini? Naye kotala biso awa tovandi ah, ngai navandi na Royaume-Uni oyo babengaka Angleterre. Bon, mboka oyo ebengami royaume jamais koki kokamba na moto babengi lokola président. Mboka oyo babengi royaume ekambamaka na roi na queen, ekambamaka na roi na queen. Babengaka ye nani queen? Bino bato boyebi queen na français, boloba queen babengaka nini? Babengaka queen nini? Congo ezali royaume. Jamais Congo ekozala na kimia aussi longtemps que roi ya Congo azokamba mboka wana Congo te. Oyo naosala video oyo, tozali lelo le 16 juillet 2025. Naota kosala bino video moko na kanisa a na suka ya mwa ya juin oyo bapesaki nga message. Namonaki kiti ya bokonzi ya Kongo eza vide. Moto akokambaka mboka wana Kongo mpo ezala na kimia ekozala un roi. Roi wana faut azala na queen. Mboka oyo nga navandi ekambamaka na roi na queen. Queen déjà akufaki, mwana na ye remplace. Donc mboka Congo, 2 semaines passé, molimo oyebisi nga Congo ezali royaume. Aussi longtemps que Congo ezali kokambamaka na baprésident, Congo ekozalaka na kimia te. Mpe nazofungola parenthèse mosusu oyo ezali réel mpo naloba na nkombo ya monsieur Mutamba. Mutamba azali empoisonné. Nayebi motu wana te, aye mpe ayebi ngai te. Ngai naza mosali na Nzambe. Makambo oyo ngai namonaka na molimo, peut-être yo omonaka yango te, mais Nzambe asala nga ngolu, Nzambe asala bato ebele ngolu ya komona makambo oyo ezali na nsima ya mur. Mobali wana, tata wana azali empoisonné. Azali kosala mosala kitoko na kati na mboka, mais congolais alingi intérêt ya mabumu na bango moko. Bakonzi ya mboka Congo misusu balingi bango nyonso tuta, en général toali koloba, misusu balingi nini? Kaka baintérêt ya mabumu na bango moko, bazotala population te. Moto azali kosala mosala malamu, aye na vérité. Mpo azongisa makambo na, ameka kozongisa makambo na nzela, bobwakeli ye, botieli ye poison. Eza mpasi mpe mawa. Bandeko congolais, communauté congolais, tobondela mpo na ndeko Mutamba. Toyebi ke bato nyonso tu oyo bayaka na lumière na mboka bazalaka toujours détruit, bazalaka toujours combati. Bato nyonso balingaka koya na makambo, kosala makambo ebele na mboka, babinemi balingaka bango te. Bato wana bazalaka toujours combati. Mpona koyebisa bino mpe bato nyonso tu oyo bobengami boza badirigeant, bino mpe bato oyo nyonso bobengami boza baleader na kati na bacommunauté, na kati na bapays, na place nyonso ozwami, eza na kati na ndako na yo, mutu oyo babengi leader azalaka na bakamarade te, kotambola na bakamarade te, kozalaka na sécurité te. Biloko oyo koliaka, moto alamba yango mpe mwasi na yo. Avant kutu yo lia yango, yebisa mwasi no mpe oyo alambelaka biloko alia biloko wana. Mutu oyo abengi azali leader, mutu oyo abengi azali leadership, azali kokamba lituku ya bato bia lingomba ya bato quelconque na parti oyo ozali, kozalaka na camarade te, kozwaka mpe bacadeau te, n'importe quel cadeau. Ata bayeli yo cadeau yango ya motuka, cadeau ya ndako, cadeau soki ya enveloppe, bapesa enveloppe yango, batia yango na diamant, kozwaka te. Tout nyonso tona ezali empoisonné. Mpe moto babengi oyo ozali nde, yeba ke vie na yo eza toujours en danger. Kote nyonso ali kokende, kozalaka na bakamarade te, tambolaka yo moko. Papa Costa Mutamba, biso tozali kobondela Nzambe, biso tozali basali na Nzambe. Ngai naza mosali na Nzambe, nabondela, nazali kobondela Nzambe na mosika. Nzambe asala yo ngolu, Nzambe abikisa yo. Mais place oyo ozali, bandeko na nga, bomemela ye papa Mutamba video oyo atala yango. Bozwela papa Mutamba. Yo moko kota na malopangu na yo, luka makala, eh, zwa makala oyo tolambelaka bakoni, zwa lumbalumba oyo nazwi yango na ntongo kaka lelo le nalamuki. Zwa makala na lumbalumba, tuta makala lumbalumba malamu. Luka mai oyo ebimaka na pompe ya mboka Congo, kosomba bamai ya milangi wana te. Zwa mai, nayebi pourquoi naye koloba, zwa mai oyo ezali kobima na mabele ya Congo. Zwa mai wana, tokisa yango yo moko, kopesa mwasi na yo te, maboko na yo moko esala mosala oyo, mpo te okangwama na maladi oyo eza nango wana. Zwa makala oyo ti na koni na bakoni balambi na bakala ewutami na banzete ya mboka Congo, elambami wana, bamakala wana etikalaka. Buka lumbalumba, nayebi te lumbalumba soki bobenga yango na moto ayebi komba lumbalumba monoko mosusu, bokomela mise Mutamba. Botuta, atuta yo moko, zwa liboka, tuta lumbalumba na yo wana na maboko na yo, lumbalumba na makala pasi yango nde topasaka mai ya mosaka. Papa Mutamba, banda komela mai wana pendant une semaine. Na suka na yango mpe oluka ngadiadia. Omeli mai wana na ntongo, kopo moko, verre moko ya mai na libumu eza polele, omeli yango. Lero kokoma après midi la, avant olia, liaka mbuma oyo babengi na nkombo ya ngadiadia moko. Oyo ezali barévélation Nzambe apesaka ngai. Liaka mbuma wana ya ngadiadia moko mpo te ebanda kosukola biloko nyonso to ya mabe eza na kati na nzoto na yo. Soki osilisi yango, parce que ngadiadia ezalaka bololo, luka miel ya original ya yo moko ya mboka Congo, melaka miel, sala yango pendant une semaine. Biso mpe na mosika, toza na mboka mosika, tozali mboka ya Congo, eza ya biso nyonso tu. Mpasi yo omonaka mpo na motema no na mboka ya Congo, biso mpe tozali komona mpasi wana, parce que bamboka oyo tovanda libanda eza bamboka na biso te. Tozali kosouffrir na baracisme ya ndenge na ndenge na bamisala, tozali kosouffrir na baracisme ya ndenge na ndenge na kati na baquartier oyo biso tovanda na bamboka oyo. Esengo na biso, mposa tozonga kufa, ata tokolalaka libanda, tokoliaka bikeli, tokolia, parce que mutu moko ta kosala biso racisme na bamboka na biso kuna. Soki tokangami boye, tozotala mboka yango, tokende kuna, makambo ya mabe etondi na makambo ya mabe eza partout na mokili. Mais eza mpasi mpe mawa. Bandeko na ngai baoyo bolandaka mama Elage Nathalie, bomoni video nazali kosala yango na mpasi na mawa na kanda na kati na motema na makambo ezali kolekana. Message oyo bokomisa yango papa Mutamba. Message oyo mpe bino bandeko na ngai nyonso to botalaka ngai, camarade moko te azali camarade ya moto na se na moi. Boyebaka baplace nini bozali komela bamai, boyebaka baplace nini bozali kotia bamakolo oyo bacadeau. Bozwaka bacadeau ya motu te, ezala na kati na bafamille, na bacamarade, na bamisala, bozwaka cadeau te. Bacadeau lelo ekoma bapoison. Bokendaka na bandako ya bato bikenda bikenda te. Moto apesi oyo rendez-vous, bokutana na restaurant. Moto apesi oyo rendez-vous, bokutana na café internet. Moto apesi oyo rendez-vous, bokutana soki na jardin, bokutana soki na place oyo ke non, eloko moko te moto akosala. Ata kuna omoni bapesi yo biloko, lero oyoki na kasi no keno, kolia biloko wana te, kolia biloko wana te. Eza mpasi mpe mawa. Message oyo ekomela bato nyonso tu, bandeko na ngai a na nzela na YouTube, bopartagele ngai message oyo, epesa biso nyonso tu mayele. Boliaka bacadeau ya bato te, bozwaka bacadeau, bokabwana na bacamarade na basécurité na bino. Botiaka basécurité, sécurité moto ya liboso bakocorrompre mpo te basala yo mabe. Bagarde corps, bango bato ya liboso bakocorrompre mpo basala mabe. Na mpe bato mosusu na kati na famille na yo moko, bakocorrompre bango mpo te basala moko bato mabe. Oyo bobengami badirigeant, bozalaka na bato pembeni tout autour na bino te. Boliaka bilialia te, bozwaka bacadeau, bopesaka bambote ya maboko te. Bambote ya maboko mingi ezopesa bino bapoison. Motu wana bapesi ye mbongo déjà, ameli, akoya kopesa ye mbongo na liboko, aza déjà empoisonné. Ye moko andimi liwa, atiki mbongo na famille na ye, mais andimi kaka mpo te asala yo mabe. Arrête kopesaka bato bambote na maboko. Ngai naza boye, napesaka lisusu motu mbote na maboko te. Hai hai, Tobondela biso bato oza mosika. Likambo ezali nango te. Ata lelo Mustamba akufi, baleader nyonso bakufaka, bato nyonso baka, biso nyonso tu tokokufa. Na ozala leader, na ozala leader te, biso nyonso tokokufa. Mais boyebaka ke bobomi Mutamba lelo, bamutamba bakobotama ebele. Bamama bokozwa bazemi, bolongolaka bazemi te. Voilà, sikoyo bokende okataka bamutamba bakobotamaka chaque province nyonso tu ya mboka Congo. Soki Mutamba akufi lelo oyo, chaque province nyonso, kaka mokolo Mutamba, babebe nyonso bakobotama na journée wana ya mibali bakozalaka bamutamba, parce que nzoto ekufaka. Nzambe akotinda susu milimo ya bato wana ebele, milimo ezongaka na se na moi. Nzoto na biso ekufaka, mais milimo na biso ekufaka te. Nzambe na kibonzambe na soki atelemisi motu, bino bobomi motu wana, akotinda susu motu mosusu kaka na même esprit wana. Oyo ezalaki bolamu naye kokaba na bino lelo na ntongo oyo. Kala mingi te, nga boye nazokenda nga na mosala. Nalamuki mpe na makambo na kati na motema bino, ovaa na kimia te. Naza na bamessage ya kopesa, mais message oyo fona alekisa yango na liboso. Bokomisa yango epa papa Mutamba, bokomisa yango epa famille na ye Mutamba, na mwasi na yo moko, basemeki na yo moko, bafrère, bacousin, bacousine na yo moko. Fungola mbuma misu kuna epa na bango. Koliaka na ndako ya mutu te. Mutu akokufa kaka na likolo ya soni. Mpo na nini oyoki soni soki omoni kenoko kolia na ndako ya mutu te? Eza kaka Mutamba te, biso nyonso tu, parce que mokili eza très dangereux. Bopesa confiance epa mutu te. Ozali kokende na ndako ya mutu, mema mai na yo moko. Soki omoni kokokende te, nakokende na ngai te. Mutu moko te mpe akokata okingo mpo teboyi kokende invitation ya mutu. Soki moto apesi invitation, oboyi kozwa invitation wana, donc fanda na yo na kimia. Mingi ezoboma bato nini? Likolo ya kokende kozwaka bacadeau, likolo ya kokende kozwaka bainvitation, bafeti lele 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 lele, kote nyonso tolingi kaka omimona nozala wana. Boevitaka baplace bato batondi ebele, boevitaka baplace bozali kokende koliaka babarbecue, bokendaka bafeti banini. Bainfiltré baza kaka tuto, mosika aza te. Moto atekaki Yesu azalaki nani? Moto atekaki Yesu aza kaka moto abanda kotambola elongo na Yesu. Tozwa mayele. Bible ezoloba na biso: la nature ne vous enseigne pas. Mama Elage azoganga ndenge nini boye na ntongo? Ezali eza eloko ezomatanga kuna na kati na motema. Nazoganga, eloko ezomatanga kuna na kati na motema. Mutamba aye kosala mosala malamu. Lelo bozwi Mutamba, botie poison. Mutamba aza na poison na nzoto na ye. Botala bafoto wana bino moko, botala ndenge monsieur Mutamba aza empoisonné. Bokomisa mpenza nini oyo, video oyo epai ya papa Mutamba, azwa makala, atuta yango ye moko na lumbalumba. Asangisa makala na lumba, zwa mai oyo ebimaka na pompe ya mboka Congo, tokisa yango nano. Pepe ebimaka soki na bamitiopi na kati kuna, nayebi te. Tokisa nano mai wana. Soki mpe source eza pembeni kotovanda, kende kozwa mai ya source. Bamai ya source bobenga yango nini? Ba eau potable. Sala yango mai ya mosaka, tuta yango bien na liboka, makala wana emélange na lumbalumba, banda komela yango. Omeli yango na ntongo, libumu eza polele. Na pokwa ozwi ngadada na yo, ole ngadada. Après kolela ngadada na yo wana, babengaka yango nini? Mela miel na suka. Soki mpe esagi osala jeûne, kolia te, kotala yango jeûne, parce que yale bitumba mosusu elekaka na mokili oyo, tobundaka yango na nzoto. Na nzoto nde ozali komela makala wana na lumbalumba wana na bangadiada wana. Na molimo mpe toyali kobondela mpe mpona na mosika. Bandeko na ngai, bobondela mpo na nini na mesi wana. Nayebi kendo bokoloba aya bongo kuna na Est. Makambo ya Est eza na poisa, biso nyonso toyebi yango. Toyebi banani baza na nsima wana. Biso nde tozali kokufela bandeko, biso nde tozali kokufela bato na bafamille, na baquartier, partout tozali kokufela bato. Mais moto azali kosala mosala ezali kosepelisa population nyonso tu boye, bozwa ye kaka, bolongole kaka bona bopete boye, eza malamu te, eza malamu ata moke te, Na molunge kutu na mikangami na kati ya motuka, tala molunge makasi mpo nalingi te makelele ekende kuna mpo bavoisin bayoka, hein? Bokomisela papa Mutamba video oyo, bandeko na ye. Eza kaka mpo na papa Mutamba te, ezali mpo na bino bato bozotalanga mpe mpo na ngai. Tozwa mayele, botikala kotambola en groupe en groupe, bozala na bakamarade te. Bakamarade bali koboma bato. Soki balingi basala mabe, bakozwa kaka motu azali proche na yo, bakozwa kaka camarade moko aza proche na yo mpona bautilize bango, hein? Namoni foto ya tata Mutamba, esali nga mpasi makasi na kati nga. Moto ayebisi nga te, parce que Nzambe asala ngai grâce o moko. Peut-être nano ayebisa bino te. Soki namoni yo face à face, nakoyeba nini eza na kati na nzoto na yo. Soki ozobela, nakoyeba que non, moto nakoyebi so mbala moko oza malade, ozobela. Olobi na ngai eloko te, mais kaka ngai komona yo boye, nakoyeba que moto azobela, hein? Namoni foto ya tata na mbala moko nabikeni moto aza empoisonné. Papa Mutamba azali empoisonné. Lumba lumba ebomaka te, papa Mutamba. Makala ebomaka te. Zwana ede ezali oyo ezali kolakisa ngai naza moto ya molimo. Zwa yango, tuta yango, mela yango, ekosala yo malamu, Luka ta place moko ya refuge. Soki il s'agit okende ovanda te na village natal na bino kuna, place outaki, kende kovanda na village natal na yo, otraite nzoto na yo, Kende kovanda na village natal na otraite nano nzoto na yo nano. Makambo ya Congo esukisaka biso motu. Congo wana ekozala dirigé par un roi. Semaine passée, molimo ayebisi ngai Congo ezali royaume, Congo eza royaume. Sikoyo royaume, ngai navandi na royaume ni awa, royaume nani adirige ya royaume? C'est pas un président, hein? Mboka oyo ebengami eza royaume, mutu moko te. Oh, molunge, pardon, bolimbisa nga, Ekita na bavite ndango, hein? Mboka oyo eza royaume, edirigeaka epai ya roi, hein? Eza mpasi mpe mawa mingi. Bokomisela ngai video oyo, bandeko na ngai, epa papa Mutamba, eh? Kaka ndenge nalamuki na pongi mpe nde bozomona ngai nde naza boye. Kala mingi te, biso bato ayo tobetaka kayu, nazobongama nakende mpe kayu na ngai. Biso bana Nzambe, biso nyonso tu tozwa mayele, toyebaka kote nini tozotia makolo na biso. Tozalaka bato ya bilialia te, tozalaka bato ya bimelamela te, ya kopesaka oyo tobengaka na classe oyo toyaki bana mike, toyoki na classe babengi fulano présent. Kozalaka moto oyo présent, présent na baparti, na baplace nyonso tu te. Feti kuna ifo ozala présent, eloko kuna barbecue présent, eloko kuna présent na nini, Moto soki ozali koprésente partout, place nyonso tu, oza en danger na oyo komela, na oyo kolia kuna, oyebi te. Botikaka kozwa bacadeau, botikaka kozwa bacadeau. Oyo ezalaki etondaki ngai na kati na motema lelo, donc ezobanda kotokisa ngai na libumu kuna ya bino. Tika nakende kaka nde nalamuki mpe nazwi kaka kitamba na ngai, natie na oyo ezali bathrobe na mizipi, naye kobatama a na libanda. Tika ete video oyo, bandeko na nga, please, please, pardon mpenza. Nayebi que boza kuna ebele, bokomisa yango, ekomisa Mutamba. Mpe eza kaka mpo na papa Mutamba te, eza mpo na yo moto ozotala nga, eza mpe mpo na ngai. Tozwa mayele, totika kobilialia, totika kokende baplace oyo esengeli te. Wana ezali poison oyo batieli ye. Yeba que un leader azalaka na bakamarade te, un leader azalaka na cercle moko moke. Un leader, place ozali kotambola, moto ayebi te. Place ovandaka, bato bayeba te, eh? Eza mpasi mpe kaka mawa. Video oyo, bandeko na ngai, bana Nzambe, naye koloba boye, eza makambo ya Kongo, eza makambo ya mboka na yo, mboka na ngai. Yango natelemi na ntongo boye koloba yango. Bokomisela ngai video oyo epai ya monsieur Mutamba, mpe epesa ngai mayele, epesa mpe bino nyonso bana na Nzambe mayele. Oyo ezalaki mwana mosala na tata Nzambe, mama Elaja Nathalie. Tika ete mabota na bino, toyebi que biso nini tokokufa, mais botikaka koprécipiter bato, kotia bato ya poison bakufa na temps oyo ebongami Nzambe atiaki bango bakufa, que botinda bango bakufa avant na bapoison. Ata bobomi Mutamba, boyebake bana mosusu ya milimo mosusu ya bamutamba ekokita a na se na moi, parce que mission oyo Nzambe atiaki na Mutamba mpo Mutamba asala mosala wana, bokati yango. Mais Nzambe akosepela te, akotinda lisusu bato mosusu le même, bakoloba kaka même langage lokwa Mutamba, bakotambola kaka nde Mutamba ali kotambola, bakosala kaka ndenge Mutamba ali, bakobota mabele na baprovince nyonso ya Congo, bakobima. Un jour okomona bato Mutamba so kaka tie motuna na se, akufi, akei. Boyebake mokolo Mutamba azokufa, babebe nyonso mibali bakobota mokolo wana. Nzambe akotia milimo na bango epai ya bato wana, Soki ozobengama oza Congolais, oza moto ya royaume Congo, toza makila moko. Pourquoi komiboma moto azali moto ya royaume na yo? Ozobengama oza Congolais, pourquoi olingi kobomona kaka makila ya ndeko no Congolais ke na se? Tika moto akufa na moment oyo Nzambe atiaki mpo ete akufa, akende, Bana Nzambe, oyo ezalaki nayaki nango koloba na ntongo, nabondeli kutu te parce que ezo koferveur, babengaka nini, ezotoka kuna na kati na ngai kuna. Mais tokosola yango lisusu mbala ya nsima. Ngabo nazobongama, biso bato toza awa, tofutaka babili, bacouncil tax, banini, bandako. Faut nakende obongama, nakende mosala. L'heure na ngai mosala ezoke na kopusana. Tete bolamu na Nzambe ebatela bino, ezala na bino. Papa Mutamba, loboko na Nzambe ebatela yo, puissance ya Nzambe ya bakoko na biso ebatela yo. Yeba place ozokende otia makolo. Koza moto ya biliala te. Biloko no oyo oliaka, motala mango mwana mosala te, motala mango cuisinier moko te, motala mango te cousin. Soki mama no aza na bombo, mama no alamba yango. Soki oza na mwasi, mwasi no alambaka biloko no avant mpo olia yango. Mama na yo moko alia yango, mwasi no mpe alia yango. So bokufa, bokufi bino mpe nyonso to, parce que oyebi te kote nini, eloko nini ekotela nao. So mpo olingi bongo, banda kolambaka yo moko, eh. Eh? Soki oyebi kolamba, banda mpe kolambaka fufu na yo yo moko. Eza mabe te mpo olamba fufu, eza mabe te mpo olamba biloko ya yo mpo na sécurité na yo moko, eh? Merci bana Nzambe, botikala malamu. Nga boye nazokende opréparer mpo te nakende na mosala. L'heure na nga mosala awa epusani. Merci, natiki bino nyonso tu. Bolingo na Nzambe ebatela, eprotéger moko na moko na bino. Bye bye bye. Tia liboko.